ba ho voice me ba ndeko ba ningi ba yeba sikoyo ndeko na biso o tozomona awa Brigitte Masengo komo ne yango na Brigitte Masengo abenga ki Camille Makoso sikotango abenga ki yo yeba indeni ke ye mutabenga Camille Makoso et puis omona ko découvrir ki yango wapi ti nga na za relation ya proche moko fali yo bazala na emana otanga na nga kombo na ye te boka tozotango makoso abengaki tozalaki biso nyonso na bafali eza alo alo telefone te kutaki nga moko témoin ntango général makoso abengi fali lokwa tokozalaki wana atie au parleur okomprendre atie au parleur biso nyonso toyoka général makoso abandi Dike, oui, Fali, n'explique nous la voix, que tout, Brigitte, ndeko ya nana, Facebook. Mise en demeure parce que ma course va aller pour calculer ma cambote dans mon bougie ta bengi yé à temps à l'échec au monde à mise en demeure avec oh donc c'est qui ma cambo yo et ça qui l'eau pas en linga ma camba buzz ma dossier mi ya kilo boye na benga ya wana ta wa bengi fali kouta na biso nyo soto fanzi wana a zoe bisa fali que non brigitte ta bengi ngai a l'eau explique na ma cambo zo le ka boye yo tse la batuka a voice de pe mama saraba yoka Merci beaucoup, Yaya. Ce qui est en besoin, on a un zone ça au sous. Merci, Maman Sarah. Ok. Donc, voilà. Boyokin Deko. Nako Chape Voice and Niko Nabiso. Pobino Boyokango. Donc, triangle ou t'es pas moi la moins sûr. Mwana mwasi oyo, akendaki pe ko kontakte yaya ya Niki. Ka mwana mwasi oyo, akontaktaki yaya ya Niki. Ayebisi yaya ya Niki ya mwasi boye. Alobi, ah, dosyo ndenge zo kendela, nga na eba nina makoso. Eske na koyi ko kontakte makoso, tena pesa e dosye oyo. Yaya Niki ayebisi e, soko o pesa e dosye oyo. O pesa e menga zo mwana mwa importante, paske dosye za deja na leta. Habite fona pesa e fali alekisi, ifo nika suki sa fali. Ifo mona batundenge bazo kreye ba problem kote zo uta. Alors, nde kwa niki a eba ki keye a ko kontakte makoso, alinga kontakte suki makoso, po apesa makoso dosye. Mazape na dosye o pesa makoso teme a e disaye akota likambo ango. Or, la fi azala ki envoye par Bokulaka. Mokilo eza na ta ba triangle eza, Ba triangle eza. Bon, ce n'est pas important na kota pe na mambo, men na otye la bino voice, parce que tali biso te. Men nga, selon ma yele na nga, selon analyse na sali, na ebi ke Bokulaka, mouta kontakta ki makoso, direct, e na kwa approuve bino ango. Donc, voilà. Na kena nou, na emission, oyo, ndeko na biso, Makoso Camille Asalaki. Parce que Makoso yo pe non répondre au tango ekoba, mais ah nazo expliquer communauté na biso. Makoso abandake mission na yen avec beaucoup de publicité bandiko. Fali va sentir. Hein, les dossiers lourds, les dossiers lourds. OK, les dossiers lourds. Et puis dossier est lourd. Mais comment na live ya ndeko na biso Makoso a présenté biso ata Prouve mon côté. Ata prouve mon côté. Abanda y na passion alimentaire. Mako sa da ki mal informé. Wan e za voice site. Oh, Mako sa tia ki lobita ou niki a zono ba ke fali a pe sa kanini a bana. E za emission niki a sala ki na Instagram na ye moko. E niki a tikali ko niete ke fali a pe sa passion alimentaire a bana to a ki para bana. Allo bien ou nulle part. Niki pa bimi ne mission te pona ko salir fali. Allo bien ou pe nulle part. Mais ma koso a martela ki mingi a telema ki na place a passion alimentaire. Et niki allo ba ki deja fali a za papa malamu pona banana e. Wane zala ki
preuve te oyo ya ko relaxa biso na na émission na wa lo biza preuve te mais eloko epesi pasi makoso ayebi école ke ina tanga ka ndenge nini bande ko to sala analyse bazo bate parce que mutu to azaka tolingi ba preuve makoso asali bino misa pesi bino ba preuve ni il faut makoso banda ko pesa ba preuve o to soli na et tout à l'heure fa piango et na olo bango susu ah. Makoso ayebi école ya Keina ndenge nini Keina ucho sala video na yemo ko na Instagram kala mingi te je crois hier parmi ba liste ba question ba ndeko batuna kie école atanga kalobeza vie privée na ye akoko répondre ngona média te mais c'est choquant de voir un père kopesa école ya mwana na ya tanga ka facilement na un inconnu le roi monsieur Makoso et puis alobia ngona média mais mwana na mayele na ya ebeka kopesa kombo école atanga rate mais Makoso atangi kombo école bana fali batanga ka ayebi yango ndenge nini déjà Makoso passion alimentaire fali mwasi na ye moko mama ya bana na ye muta o contredire niki aza te apesa te tokolanda o niki alobaka na monoko niki alobaka na biso fali aza papa malamu mpona bana na ye apesaka kipara bana na ye asombelaka bana na ye alatisaka bana na ye yango biso tout o garda et il faut na loba susu eloko moko ke nga na un intérêt à renouer beaucoup la rate pour gagner quoi à la fin nga ko famia ni kite na gagne ni na suka toujours défendre la femme non à l'humiliation de la femme africaine non mais c'est Makoso bakosi yo lisusu soko yo kakalinga la te yango basakani na yo bayebisi yo ke fali aportaki niki plainte mais c'est Makoso ofingi nanu nation na biso ke bakongole baza bazoba mpona Makoso koloba français nde eza kozala mayele ça me dépasse mise en demeure o fali atindelaki yo to oyo fali apostaki et comment mina langue ni na français biso batozolo balinga. Sokoza mayele luka français za synonyme ozala mayele fala ki otanga bakomi pe kuna na français eza mise en demeure eza avertissement pour faire taire cette dame toke na livré affaire divorce tokoti na livré de la famille livré de famille Makoso azoloba ke ifalaki niki aya na livre actualisé mais Makoso livre wana oyo zana ngo wana tala likolo komona keza duplicata ya livre ya kala donc livre oyo ezoleka oyo livre oyo ya niki oyo eza livre actualisé eza duplicata livre oyo eza duplicata eza actualisé. Alors, soko oyo na livre oyo ke niki na fali bakabwana te mais yo zalaki na clan ya bato ya fali bapesi yo ba preuve ou sont le preuve ya papier divorce ya niki e fali ba preuve eza wapi bayaka na ba preuve tango ozo présenter document na nga bongo ke livre oyo eza actualisé te sans même lire et puis tu vérifies pas on te donne de preuve sans vérifier ozo sala même pas l'investigation sur ba preuve bapiaki yo
Voilà comment tu es ridicule, hein? Livrer, on les a actualisés à jour. Et duplicata. Alors, dans vos oeufs, on livré. Livré, ça preuve T. Bini, c'est la biseau, c'est qu'au papier, oyo. Et ça preuve, il y a divorce, il y a niki na fali. Oye au lobby à faire BCBG, Nika Bima Sokina Batuna BCBG, Nika Bima na Badive, où sont les preuves? Parce que nous sommes aussi en bas preuve. Ouais, puisque bas preuve en nous. Qui était là? Point d'interrogation. Ton continue à faire mineur à l'âge de 16 ans d'âge. Monsieur Makoso. Alobi. Nanya Zalaka. Tango Balinganaka. Est-ce que Tango Balinganaka fallait akoutaka et vierge? Monsieur Makoso a confirmé que Fali a bimana niki pour avoir les documents. C'est grave, hein? C'est très grave. Dans malo makoso azui, boye bake e outi direct pa bokulaka. Alobi pe bien, quand on te baise, ou bande ko s'attendre na nini. Donc, tant ou babande ko bima, fallait ebe ke bazo bima pour s'attendre na papier. Vous empirez les choses. Bozo risqué. Ba vérité moussous batou ba ebate s'éclate en moumonko. Ou li a robo ma moto. Paran ni linde toza bisonyon so a olinga. Moi na na e a 16 ans. Na relation a bolingo na un simple musicien a 22 ans. E a pe sa eba document. Parent à mon côté. Et si cette dame a fait ça, c'était par amour. Mais quand moi lelo ya go découvrir que ezalara par amour te mobala ya ka verrier pour avoir le papier. Donc na ba keina wana bazabana o ya contacter bazabana o ba yeka tika ba ya parce que ya zaki na besoin za papier. Vous imaginez biloko makoso abimisi. Apparemment, ala mutema wana te ya otala ke. Ah, niki. Natika eka ata pona bana na nga wana basi. Baza bana o ba bana mikete. Ba bana baza na kacha rezo sosyo. Yer ke ina kapture ba preuve tout. Makoso abimisaki. El a kapture sa. Don mutema te ya bo pape zate pona oloba. Makam nike o salanga. Tolo bake nike o kose le makambo. Toko ta na concept wana. Makam nike o salanga. Nangana sale boy. Me pona bana. Natiki. Ata motema wana. Yake pona bana. Natika ko sambu sa mama na bango. Mwana nini alinga ba finga mama na e. Et puis, mbozo humilié maman na bango na réseaux sociaux. Moi na nini. Makoso tuninga. Vous reprochez Fali de quoi? Na ebiso de l'irresponsabilité envers sa famille et ses enfants.
entre parenthèses, sa famille de tous les deux côtés. Les enfants de Nana, les enfants de Nikki. De Nana et de Nikki. Parce que tous les deux femmes et tous les deux enfants de la famille sont été insultés par notre média. Les amoto, oh, fallait abomango banda kala na débit. Ils allaient l'autre. Hein? Bana ni barolingango. Ata pona bana. Ah. Keina nanga, kelia nanga. Maman bango malgré. Tolo papa liboma, hein. Ndeka bo, tchae liboma. Pour mouta liboma balanda kete, sko nge loke kam sanga bo landa mouta liboma. Okota, tokota na concept a mouta liboma, na concept ya besto, na concept a nga ni réputation a fali. Niki, sus. Tango mwasi wana leka na ba émission na ba page polémique nyon so bat ba yamba ya sala plus de 40 émissions avec ses enfants. Nazaki prête à répondre. Na sala ki angote. Pourquoi? Ata po na bana. Mone lo na sala ki angote. Ata po na bana. Mama bana Diego azwa respect. E pa na ngaka po na bana wana. So bana. Ah. Engeza moto. Me bana wana baza bana Diego baza bana na emengana yo ki pasi ya bana. Na reponda ete ti asilisa na komprenara jalousie. Na betakara. Diego aleka na ba emisyon. Batoun atikala ko titoye mama bana na ete. Baza bolingote. Me apesye respect. Ka po na bana. E respect wane taka po na bana. Bana wana le lolo bi ba okola. Tam pa otala ba emisyon. Mama fingara papa. Me papa atikala ra ko repondre mama te. Et puis si Valère. Biso tout le monde, il triangle. Nga pena encore luka batu. Olenga mona sale émission na yoka soni. Na luki pe batu mombo. Na fiti bango pe mbongo. Ba fingi mama bana Diego. Na sala ngoti. Po na bana. Les enfants. Et so dossier to aka na kati. Ya po na bana. Po il s'agit des enfants jumeaux. Na kati. O fo ba botama. Makamba bombanda na bango etala biso nani. Babanda bombanda kala. Lelo ten kala, kala, kala pinza. Vous sacrifiez les enfants pour na succès, pour na combo. Hey, Michael Jackson a zawapi ya ya. Michael Jackson a zawapi. Très grave. Ma koso a preuve ata mon côté bande konanga. Ma koso a biso preuve ata mon côté, ata mon côté. Ma koso a zui copie collée. Ba zui ba vidéo o ba de kisaki vidéo ma okoute za wana nika ba danso nana mama Tatiana a elibisaki ba keina ba enregistré. Makosa zuango, alongoli image, abinisi yango loka audio a pamba. Makosa zui voice ya Niki asalela ki cousine nae oyo atrikaka e na emission direct. Ba réponse a Niki. Makoso azui ba azuango loka ba arme asalela ngo emission. Makoso asale emission ya copy collé ya ba video eleka na ba page na biso. Rien de spécial. Iloka moko we salike nzamba ama ele nzamba mystique makosa kokai koleka inapersité ifala ki nzambe asalisa ye rare nzamba pesi parce que capture oyo bango ba publier ba mona capture wane zaki na avantage ya fali mais capture wane ye pe na désavantage we bi ba désavantage na ngweza wa yango na ina loba. Ma koso osui kaptir ba pesa ki yo. Po kaptir wane fe ou ta na telefon na bukulaka.
Eza place on a zomona ke Makoso a été contacté par lui-même Bopulaka parce que Kapti wane fe ou ta na téléphone na Nikito e Fali. Il a été contacté par lui-même. A pesye na maloba. Si Makoso a finga ba journaliste, c'est normal a finga ba ngon bozim bongo boko ki ko batre rekorte. Ba ke ti ko contacté étranger na Abidjan, ko aya ko si sa dossier. Mais dossier silité. Na komeli Makoso, singa, le match est fini. Na FC, le match n'est pas encore fini. Le match commence. Na répondre. Abinanga, Sarah, il faut abandonner le match est fini. Na FC, le match n'est pas fini. Le match commence. Papé si est captive. Captive, on est pessimiste. Ma réponse est belle, bande konanga. Naza intéressé na captir wana kaka. Boyebi ke na internet awa bandekwe bele baebi sabiso ke. Niki na fali basola te. Bate bele na ba page. Ni fali a bloka niki. Fali a solana niki te. Basola a travers bana. Boye na boye. Bate bele. Me bomoni te ke nzamba ye ko l'acceptio ke fali na niki basola ka. Bota la conversation Makoso atiaki eza ya décembre na ya février. Do basola na bango 2021. Basola na bango. Ningi tao. Basola na bango. Ah, Seigneur. Des fois, ce qui nous talingi ala ti salokuta maquillage comme en vérité. Et ça, ça va tout par erreur. Nakatia Kaptir, merci M. Makoso. Yo nga ba bengo général Camille Makoso. Merci beaucoup. Ya roupé sa biso le lo preuve rezo la kisa ke falina niki ba solo la na bango. Donc message ya décembre na février 2021. Merci. Merci. Mais elo mo ba pe siote Makoso ya loka tous. Continuité à message wana na réponse à falin de ba pieote. Fale ba piao, ba pesioti. Tozo maka na kata kaptiru wana. Po, maka mutu Makoso asali na mwone ango ze importante, na mwone ango kopi kole. Donc, maka mbo na reponda ango deja batu, ya ango kaya ya bandeli. Eloko na mwone ya sika. Eza loka, eloko e lakisi biso ke Makoso ba kontakta ke na bukulara. Eza wa kaptira. Ya ango na ufanda na ango dekortike kaptira. Na kata kaptir, ni kazo benga, bukulaka amor, bebe, boe na boe. Batu bokabwana pendant 16 ans. Biso tutoza ato ana ba ex, nde boza boe, totala na biso nyansu. Nani azwa deja kaptir, azwa deja mensaje ako mela ex na ye, abenga ye bebe amor. Nani? Bo repondre na ba commentaire, natala. Nani asa benga ex na yo bakabwana sa fe 15 ans passé, aosa ele misaja benga ye amor na bebe. Nani? Bomoni te ba prevo bozo yon lukapan na ngane la kisabino so yi fali na niki ba solara. Me Makoso apesi bino angote. Ngane apesi te me Makoso apesi. Ah, Seigneur Jésus Christ. Ngane apesi bino te? Bate bele zala ki te, fali ako solisa niki te. Makoso ape si prev, ngate, Makoso. Et puis chose grave. Merci NK officiel de Bundes. Merci Mama Hero, merci. Chose grave. Oyo niki. Abandaye ko linga ko sala te. Ko bimisa ba conversation ya ena bokulaka. Abi Sara, pona respect a bana. Na ko koma na niveau ya kobimisa ba conversation na bisote na media.